pesi bino susu merci kimia na Yesu Masia ezala kati na mabota na bino bandeko boza kolanda télévision Sango Malamu na kati na émission na biso de la mort à la vie. Na kati ya émission na biso toza komona ba merveille nzambe kati na bandeko mingi baza koleka na esika oyo basali na nzambe be baza koleka bazotato la ba merveille nzambe na bomo ina bango. Ya solo bandeko Yesu Masia aza na bomoi ya solo soki nzamba asali na bomoi na yo esengeli otatola pona kotalisa ete ba mingi pe baza kati na nzela kobunga bayeba na ko comprendre ba merveille nzambe pe bazala tirer na nzela na Yesu Masia. Ya solo bandeko nzamba pambola bino na ndenge bosi kozwa occasion oyo pona kolanda émission na biso. Ya solo na pokwa lelo toza na esonga koyamba pasteur na biso Mosali na nzambe pasteur Walo Mutsenga Malachi azali pasteur responsable na église la communauté chrétienne Peniel ezali na première rue avenue Forgeron numéro 10024 na commune ya Limete. Ya solo pasteur na biso akoyebisa biso ba merveille nzambe na bomo inaye pona kosunga biso ba eto ko se retrouver na vie wana toyebaki Yesu Masia aza capable ya kobimisa biso na libulu wana. Bonsoir pasteur. Bonsoir sir. Toza na esengo ya koyamba na plateau na biso papa pona koyisa biso nini oyo nzambe asali na bomo inayo. Yango na pasteur topesi o maloba lelo za mosali na nzambe obimaki poisate mosali na nzambe outi quelque part obimaki mbala moko te chrétien outi pe quelque part mais sika no utaki ezana ba histoire moko un peu sombre bandeko mingi bazoumia na misala wana yango tosengi na pasteur otalisa biso nini kufa pe nini o Yesu Masia azosala soki ya sekwisi mutu. Bon, merci sœur. Témoignage nanga eza na makambo epele oyo nzamba sala ndengo utoloba tout à l'heure que na botamaki serviteur de Dieu te na botamaki mopagano mais kokola na ngai kino na ya koyeba Yesu mwa makambo epele ya mabe ezalaki na kati bongo ndenge toyekola na mwa ba formation mosusu ya campus pour Christ ba témoignage nanga so na kati yango na biteni misato kozala ndenge nini nazalaki avant na yeba Yesu Masia et puis ndenge nini nakutanaki na Yesu Masia et puis ndenge nini na ye kokoma après kokutana na Yesu Masia. Alors soki opesi ngo autorisation na koyiko banda mbala moko na loba Pasteur zana liba. Voilà, nga na botami na commune moko makambo loyenge ezalaki mingi. Na kolaki na kati ya loyenge na zalaki d'ailleurs lelo bato bayebelinga na kombo pasteur Walo mais tango na zalaki nanu na viwana ya monde na zalaki na kombo ya Vieloa c'est-à-dire que Walo babaloli yango loa mais babagao baksasu Vieloa bamso na yeko surnommé alias Zabolo ezaki na bakombo ebele ya mabe bazali ko pesanga. Alors nazalaki mobulu nanga ebandaki mwa mingi na entourage boyebi baboti pe bazalaka na mwa responsabilité tango azobokola mwana azopesi liberté ya kobima ndenge alingi bongo nazalaki mwana mukeme nazalaki entouré na bavie nazalaki kolinga kotambola mingi na bavie oyo ya bavie aloyenge oba mesana ko ningisa bisika bibembe ezali bato bazalaki ko luka koyeba na place oyo mwa manifestation ezali. Alors muke vraiment na bandaki vie ya désordre na bomwana na yebi kinga na bandaki komela diamba tango na zalaki na 12 à 13 ans na bandaki komela parce que na ba vie azotinda yo o mekisanga na loko wana tango amekisi yo pour découvrir kaka ndengo wana vie bandaki kokola na makambo ebele ya mabe. Alors kosalama ke na mipesaki mingi na makambo mibale nazali kolinga bakisi mingi iloko tinenga linga bakisi mingi parce que na bandai ko simba kisi ya bakatieur na kanisi baye zolanda ngana ngonga oyo bayebi que avant na banda ko sambela nazalaki entouré na bakatieur esika kati ezalaki
na laki na oya ngai kachera bandai kosala ke soki azobunda nga na banda kosimba pe kobetela ye mwa bangongi mais nazali komona ke kozala pe mutu kaka ya kosimba keloko baninga eza mabe nalai na ngongi moko so na beti tant bato bagangi tant alors ata maître nanga bandai kopetama mais soki ngongi wana ebetami okomona bandi kozwa force malembe tu aye kozonga na makasi na ye sengele ezala et puis ezalaki rare soki ngongi wana ebetami ye apola et puis bon nga naza kobetana nga kaka ngongi naza koyeba te azwaka yango wapi eutaka bisika nini mais naza komona kaka bareaction ata moto yango basololaka na ye te soki kaka beti ye soki kaka nga na beti ngongi okomona force ye alors ntango na bandaki kosala biloko ya ndenge wana nde bandaki mpe kotinda nga nga nasimba kaya baninga nga mpe nakokoluka yanga ti nde bandaki kolandela bavie ya bakisi alors na niokwamaki mingi na vie ya bakisi nazwaki bapromese nayebi ke bandako ebele ya banganga nakotaki et surtout l'air biso bandako kola bato bandako kosala banimero omona kaka bomutu atelemi afuli kaka na mopepe ya pamba bouteille epanzani adui chemise ou bien veste abwaki alobi koko simba dans les vies de telemi n'espace biloko banimero to bandaki kolanda yango wana mais malheureusement na mwa makambo ebele to biloko ebele na bandaki kolanda mais mingi na tikala ye kozwa te alors soki nalobi mpona kosunga bandeko oyo ntango babiki nasalelaki kisi ntango nakendaka liboso koluka kisi nakendelaka liboso ezalaki ya domination nayebisi na besoin kodomine ata nasali mobulu soki moto aya ayebi na nga totalani kaka boye en tout cas akoma fana alors bandaki kopromettre nga babiloko yango tout ça mais bandaki kokamwisa nga soki okeili neti nakendelaki sa domination et pas grand maître yango bon lero wana toza kobenga ba grand maître omona ayebisi yo non kozwa kaka ya domination te il faut zwa mpe ya banzele oyo soki opakoli parfum otiki kaka solo boye en tout cas balandi ntango bozolandela wana ya banzele okomona promettre yo non famille na bino bandoki baza tofuna mpe ya protection e ya butu ya moi bakosimbo te ntango lobi wana pesa malamu fona zwa yango omona promettre yo 4e te kosuka wana te fona peso mpe ntango mosusu ya makasi oza na force moko ya bagorille donc okotisaka baesprit mokomsu nakei nazwa ya makasi yango mpe natikali na mpe kozwa te ayebisi nga lobi nasololi na bakoko na bino bakufa bayebisi nga ke balingi yo mingi alors yo balingi bapia yo mbongo mpo sunga baoyo batikali c'est-à-dire baoyo biso na bango batotikali na mokili bakoko na nga bandimi kopia nga karto ya mbongo alors sœur ezalaki une surprise navandika na ndako yango boyeba ndako ya banganga ebele elaka ndako ya malonga te okomona ndako moko ozokota ya kogumbama et puis na ndako yango ezalaki na mwa 2 chambre moko boye na bitoko ye moko chambre nalalaka na chambre naosalela banimero abandi banimero abikokanga miso te talaka abandi banimero pa invoqué baesprit sœur namoni na coin ya mire carton ya bambongo ebimi lero baza kobenga yango soki 50 zai soki 5 zai baza kobenga mazi carton etondi na bambongo ya sika ntango asisi ayebisi nga alobi tala na kuwa na bino amonaki abemoni mbongo wana bakokono batindeli yo balobi eza ya yo balobi yo kozwa mbongo wana okosalisa yo na libota na yo ngalobi na okende zongo sikwa bizela malembe ntango na vandi ayebisi nga bapesi kaka condition moko wana babiloko nyonso apromettre nga nazwi ata nano eloko te bongo ayebisi nga lobi omoni mbongo wana balobi eza ya yo mais poso wango il faut y la biso nie ya tsombokila. Pasteur, avant de continuer place wana. Oui. Okoko zonga ni bandeli tango bi osimbi bakisi okoti na ndako nganga. Obande ko ningisa ngongi moko pona maître na yo a gagné. D'abord elo nini emotivaki yo
okende kosimba ndanu kisi peut-être omona oyokaki lisolo ou bien omonaki mutu moko asimbaki kisi pe azwaki succès yo po mona ke oza na posa succès yango kende kosimba kisi ya bakatiere to eloko nini vraiment emotiva ki yo poto kena kolukania ntombukila. Bon, merci sœur. Nazali komona bon ndeni ngaso na beti ngongi oyo moto ya Dieu makasi. Alors, bon nazali pe na moi succès na nga lero wana mais nazali na nga katiere te mais nazali ko simba kisi. Succès ya ofele ou bien ya kisi? Bon, lero wana nazali na ya ofele ya ngongi kako ngongi petit na nga soko moina bando kita beta ngongi oyo. Na bandi pe ko beta na soko na ba réaction nango. Mais eloko musuba na ko tinda ngana ke luka kisi na nga moko ezaki na mutu musu o ngana banda ko simbile kisi te mazaki na ba numéro na ye. Azaki pe katiere. Yo ko mona dju mbeli ya munene akotisi na mutu awa ebimi awa makile ezokole mobeko bapesaki ye kaka aloba te donc akofungula monoko tato betie na nzela aotalo kaka boya akoki kofungula monoko aloba te donc soki azobeta banimero papa mona dju mpenza mbeli ya monene ezokota ta okomona ebimi awa makile ezokole koto nakanisi baye bavandi na komini ya bumbu ngiringiri bayebi tanto anda kotambola na bavie wana bazolanda nga na kanisi bakoki koapuye babiloko oyo bongo donc eloko tena nga nakende koluka kisi na nga moko ezalaki banimero bato bavie banda kosalelanga kanisi ovandi kaka boisere motalongola kaka neti veste na nga boye abwaki alobi koko simba etelemi na nzete te na eloko te dans le vide ekokamwisi wa alors eloko etelemi ndenge nini alors adieu bouté ya foule ya moka boye pa epanzani alors babiloko wana nde banda kotinda nga biloko bango bazosala nga mpe nakoki kosala yango etanga biso tokolaki bakisi wana nde banda kosala makambo kokata bato bakamo nga mpe nalingi nazala grand maître bato bayelaka nga nde nga mpe bato nazomona bato bazoyela vie wana alors eloko etindaki nga donc la curiosité oyebi sœur botikari moko na bwaka la parole de Dieu diable azaka na habitude ya créer des choses attirantes soki bato ebele bazobunga même soki na ntango nyonso tobungaki parce que tolingaki kolanda des choses attirantes même ebele bakinois lelo batunda na curiosité kino soki oyoki kaka mwa bruit azoblige akotelema tala epuis akotala katikati te amona ebandeli na suka okotala eclipse te natali on va me battre avec mon ami mais balaki so atia on la te sachet so la télé yango manette moko ya soki ya auto pikola ngo wapi donc la curiosité ngelo ko bomaki nga curiosité d'ailleurs na yebi pe na kendaka kaka na koluka wana donc avant to kendo ko développer bakisa onene manaye ko salama mais kaka na curiosité na mona mo comme so azako benga tango biso na ko ba magie noire a toi penza montre moto a tout na libanga hein omona vandika boti mutu moko afai na coin kuna achelo boko na poche na bimisi montre autotota biloko ne banda ko lekela nga mabe mais omona ka ko fi mo bateli mbo na nini na jipe bwatala bo mona bo yebisi bo botala fi wana eloko ko bimana mona kana sa jipe fi bo kwanga ibini alors biloko wana ngana za ko luka na découvrir yango zo sala mandenge nini ndiki ni sala mabu mwana ngana ngine na kwanga te mutu abimise kwanga montre ba tuti e panzani e komi plat et que de bimana poche ya mutu wana et la même montre o ba uti o tuta yango wana pe bimi alors voilà un peu sœur biloko ba ko poussenga na kende ko luka ba numéro ko leka bato mususu parce que ngapela ngina sala combo na bima quelqu'un parmi bato bazo sala ba kisi wana parmi bato bazoluka ba biloko penza ba numéro ya solo parce que tant que banai kokola oka soko sala yoka wana Cécila yo casse bouteille wana eloko pamba betela biso numéro akoko simba alors somo ta beti mise loko asika bino bokoki amote boza pe obligé kende koluka po bato ba mona peki ya yope eleki ya moninga voilà un peu na mokuse eloko banai kotinda nga na kota la mozindo ya bakisi la curiosité et surtout la curiosité des choses attirantes. OK. Ya solo pasteur ton lobi au koti prière au moni carton mbongo ba pesi yote mais ba promettre yo okozwa yango mais ba pesi aux conditions ezaki nini poto zonga na histoire wana ndenge mane ko détendre. Bon,
ayebisinga lobi mbongo wana bapesi yo balobi ke bakoko na bino batindeli yo bokoko yango mpe nayebi nanga kombo te nayebi te so koko ndini oyo ye moko akufaka mobola aya kotindela nga bakarto ya mbongo nga mpe nazwaka kaka lere wana lokoso atoyebi destination te oyebi nini te jwa kaka nazwi na ngai te me ayebisinga oyo eza ya yo mpo zwa yango condition eza kaka moko yela biso nie ya tsombokila ser natali bolere wana kozanga koyeba bible lobi peuple azobunga mpona kozanga koyeba nga mpe nalobi nie ya tsombokila ko tolaka periode ilanga na biba ona koluka bato ya mayandi na bima nake oyebi mpo mona liyanzi na likola moto ya facile te c'est tout un problème sikoyo yo oluka liyanzi te moluka tsombokila bon kaka ya tsombokila oya kopesa moto wana nde sikoyo na yo comprendre ke ezalaka nango bacomplication mpo nazwa te na bima na luka bapeti ya mike ya mayandi yo yuzaka na mayandi toyaka otala bina bo balongola mayandi moni mayandi ya minene luka tsombokila epuis ata oju tsombokila mwa kosala kaka ndenge nini ti na ye nayebisi na bi en tout cas grand maître eloko wana osengi eza nango te na dwi te abi mbongo mpe okosala 3 jours awa te balobi il faut zwa yango bokeyeluka ata babougie sœur ntango nake na bandi oluka babougie nake place bateka babougie soki rouge tout ça bacouleur ebelebele asengaka nga nake naluki na ye na babougie ayebisi nga alobi eza bien babougie opesi mais kozala mpe malamu lokola eloko basengaki yo opesi te nga funa zwa 2 jours ya kobondela bango mpo bayokelo mawa bapeso mbongo wana topesi nia tsombokila oyo basengaki te sikoyo ekomi chaque jour nayaka na bambongo alors nazopesa mbongo ko nabondeli bango me namoni vraiment bayoki na bango te lobi yelanga monta boye na ye nango napesi abondelaka kaka bayokaka mpe kaka te nga mpe nalukaka kaka yango nde etindaki nga suna ya kokota na etape ya moyibi parce que nayebi ke maître wana nde amemaki nga na moyibi nakomaki spécialiste ya koyiba nazalaki na baseur na ngai oyo nabotama na bango en tout cas namonisaka bango mpasi na koyiba kanisa koyiba na pasteur ntango ozoba koyiba obande kolukaka mpo ozwa mbongo wana oyo ebimaki to koyiba obande koyiba ekomaki mpona oyo accomplir bamakambo mosusu non ezalaki mpo nazwa mbongo napesa grammaire pozwa mbongo carton mbongo nazwa oui nazwi mbongo na nga napesi abondeli bango bakitiseli bango mitema abwakeli bango bantsamba bamakaso ndenge bandakoloba wana bongo nga na récupérer carton ya mbongo wana mais malgré nyonso wana luka nazozwa na nga mpe mais esilaka nango kaka te bongo nabandi koyiba biloko bandeko na ngai nabandi koyiba omwana en tout cas diable tellement na mebwakamaki complètement epa na ye ser aespiraki nga baméthode ya moyibi na okopia ntango mosusu baméthode nyonso awa te mpo ebele ya bato bakoya kozwa baméthode yango basalelaka surtout bayeba bongwani nanu te mais nazalaki spécialiste na okobimisa biloko ya ndako na kantine natie bilamba likolo moto ayebi kaka nake sokola bilamba epa master mais balanda te mpo oyo akolanda biso ozoloba siko biloko mpo tosambwisa satana soki olingi koaplike okoriske ozwa etumbu na nkolo mpo tozawa te pour encourager le mal biso toza basource ya bonheur tolingi bato bavandi na busoba wana bayebake notre Dieu aza capable ya kointervenir nabandi kokota na moyibi ti ebandi kotindaki meme na bandeko na ngai nakomi komanke bango okomona ndeko na nga mosusu boye eloko na ngela kena nayebi nga nayebi te te fweta na yo kaka ti ebandi kotinda na longwiki moyibi ya ndako na biso ekomi kobeta bakope ya biloko ntango mosusu ya bandako mosusu bavoisin moto ayene eloko boye ayibi oke kotekela ye moto asali eloko moko boye donc nakomaki moyibi kaka mpo napesaka bambongo epai ya grand maître
Voilà un peu nini wana. Mais à part biloko wana ba numéro ezalaka ebele sœur. Ba numéro ebele et bandai ko tindanga parce que soka yebisanga lobi ko ntina zoko sao na ko lakso ke ngana za mutu ya jeté na ko tinda koko na bino moko aloba. Bon. Omona ka bufanya kati ya mwanda kuna yona koko abandi oloba. Oh bon ngai mutu na tindela yo mbongo po bonga na vina yo mais okobonga kaka soki opesinge loko na nango peswa koko ngazo loba na nzungu ya grand maître na mur ou bien mungongo zo utalikolo. Mais moko na mona loko bazako kosa biso po na chambre ni tozako zala mona drame moko ezako monisa makambo elai na ngambo kuna te. Bon na ye kanisa peta on a commis serviteur dina yambaka fille moko ba violaka bango ba diverger ka famille na bango mobimba na esprit moko. Donc c'est un sera penga événement na ndenge lekaki nazomona mbala moko ndenge ngape mu koko wana soki koko ni nazako bana simadra po sero ebsanga lobi non to kela na ndako moko songolo be esprit bazolo bena biso mbala moko babomi minda balobi ndenge nyoso koyoka koningana te soko ningani tokoboma yo biso za be esprit to etobi kisabino famille toute la famille alors bato belé bazala ki violé na molili wana moye pe aningana ezate na okaki ona muluka mutu moko donc na yeko comprendre ngo pe siko ke be esprit mingi ou bien bato mingi baliaka bato bambongo atie dra na ye abomba master na ye soki eza mokolo ya esengeli koko aloba master zoloba na simadra mokolo wana kokoti so na simadra te mimi comme ça kwa biso kanisi nini eza kota notano eloko eza wate mimi mokolo master koloba na kombo koko akokoti sokuna te a bombi na wika ka fwa mutu ezoloba voix penza ya mobali penza voix ya mobali azoloba na ngambongo eza yayo waloko rate mbongo yo te ekosunga yo na libota atozo dépenser e bando sila te eza mbongo ebongisa mipona yo alors mbongo yo ata eloko na sengi oyela nga wana nya ntembokile na sengi opesa nga oyena ngote mais landa makambu élève nanga zoyebisa yo landa ngo tisuka okosepela kaka nde siko na yeko comprendre que là ina ngo ba vanti que master ne mo ndana obeta ba jalelo ana obeta ba ntembo lokuta po baliaka mbongo. Pasteur tant suppose loba olukaki ozwa kisi pona ba démonstration bande komiso ba bande ko sala tellement que bande ko attirer yo po lingaki osalela kaka mutu te mais olingaki yo pe okota vraiment siko yo okota ki na catch osala ki catch yango ozwa ki succès yango to ozwa ki yango te. Bon sur babiloko wana succès penze zalaki te na otolo ba tout à l'heure ki bande ko promettre nga trop yango mosala nzambe moko alobaki diable aprometaka trop apesaka moke azwaka tout na oyo ya apiaki te. Voilà stratégie ya diable azo promettre makambo ebele azopesa moke azo récupérer tout na oyo ya ye te. Nga nazwaka ba promesse ebele ma soeur ba promesse na mbongo yango pe tila ndenge na bima na ndako yango natikala na nga kozwa yango pe te nazwaka na nga ta nkate etikala na ngonde ngwana mais na soki bonheur te na kondaka na bandi ko beta ba carte ya mbongo pona lia ba batu omo mo koso kibeta bo lia mutu nzoka ba leo lisusu na kondaka kanisa mupagano oyo nazalaki grand maître yebisanga lobi soki osali likambo wana te en tout cas 3 jours eza mingi ata kuta so kosa yo melokolo za en dehors ya bergerie ya Jésus-Christ ozo banga na yo kaka ozo lenga no po ebika ka en tout cas makambo azoloba eza ya solo na kondaka eloko mususu na ye ko remarquer nalaka nanga na moi succès mais bato bazali ko sepela na succès nanga bazali ko yeba malheur ezalaki na kati na ngate comme la Bible nous dit. L'Éternel ne considère pas comme l'homme considère. L'homme regarde à ceux qui frappent les yeux. Mais l'Éternel regarde au cœur. Parce que mon apparence, en tout cas,
asana ba numéro mutoyo nyoso zoluka so okipa na kati onzolo ko beta moto na nzete ko kauka asa muta bato so mona lokola moto moko ya bien menga moko na zalaka malheureux et puis tant kana koluka bakisi wana nzamba salaka grâce que bandeko nanga baye banzambe liboso na ba groupe de prière à renouveau charismatique ba grande sœur nanga lokola Marie Ndinga et puis grand frère nanga Janganga yaba na ko prier makasi na renouveau charismatique moko mususu grand maître ya bisinga lobi non tokende na cimetière ya Ngiringiri na Butu po tozali kofanda pembeni na cimetière ya ngolero na cimetière ya ngona bateki ba mapangu te lokola lelo ayi bisinga tokende na Butu bongo tokosala ba numéro moko balingi ba salelo likambo moko abi ba moni ko nyoka mingi fo bazongiselo pe ba biloko ebele nazaki très content oto koma kuna na photos na cimetière ba 2h du matin nga habita musuna koleka na bongo habite zalaka na ndako so ba inere lekyo yiko zwanga pusa bongo tokenda na cimetière na kena suye to komi na cimetière to komi na tombo moko bozaki ya propre abandi ko invoquer pam asali ba prière na bengi ba kombo ba numéro ba to moko ya ndengwana natala boisani moko ya pembe ebima na mai mbala moko na biloko moko na butu na mona supi biloko ba magorodo soki pelo kwa nime zaki proprement ya propre abisinga zwango na zwango alobi miso pela ngumbala misato na mibwake li pan ali a déposer ngo likola tombo beti suba biloko na yawa na sanya ngo disparaître to bandi ko zonga abisinga lobi basukoliyo nyoso yo osakolela lela basukoliyo komi bien. Je suis très content na bien gloire à Dieu bon parler na gloire à Dieu na bien en tout cas merci grand maître tout ça nazongi nanga tant nazongi a ser na bana ko sambela te mais mbala liboso na mona puissance ya le nom de Jésus na ye na butuana bilamba na ngeza yaka na singa na sokola ka bilamba na tika ngo ka na singa na longoli bilamba na singa na tia ngo na lipeka na ye na ngo siko na tia tozaki na ndako mo na yekola na grand frère nanga na ye na du bilamba wana na tia na singa ya ndako na biso singa ya bilamba ya ndako ekatani bilambe kweli grand frère nanga oh sœur tango bilambe kweli fini ki a gangi Jésus sœur na se retrouver na mabele na yebi ndenge na koyaka te na bandi kotambola na 4 pattes na zongulu malokola mwana moko ya 7 mois 8 mois na zongulu manga mokolo na zalaki lero na ngolomi na komi na libanda tango na bimi libanda mbala moko na se sentir que na se retrouver donc faculté makamine ce sont normal na bando banaye na musika oh tika biloko no pamba wana yebi ngai biloko no lingo sala wana yasa nesko na kati ya ndaku ngana zo yebisa ye atika ba biloko pamba na bando bilobela nga moko dans le vide alors tina moni grand frère na biso abimi ay bando yebisa nga na voix moko ya bien ko yebisa nga waloyaka likamu nini yango ezoleka pundenga mona ki vraiment na siri tuvaki na mabele en tout cas le quoi mtaza ko sambela discerner kaka ke il y a un ça ne va pas bon on a bandi ko gangela ete ko poussa pembe na ngati d'ailleurs ko pembe na ngati likamu sala yo bingana mte we bisa mona ngate na bandi ko gangela ye mais ser na ko sauter ya mwana ngai na yebi nguya Yesu te tango na bongoli mutema na santaka la puissance il y a le nom de Jésus avant na yeba ye d'autant na ka bato sa bako nguya Yesu ezala ngo bato te batwana tango bako découvrir bako yeba na yeko yeba que le nom de Jésus tango verset lobi ke mabolongo ko fukama na likolo pe na sa mabele et minoko nyonso ko tatola ke Yesu aza mokonzi nga grand frère na ngai asaraka ne ko to prière te agangi kaka Jésus na se retrouver na mabele na kokaki kotelema te
na tambolaki ya kongoluma. Donc on est là qui babiloko e bane ko mema ngai bon nana komi ko pembeni ya koyeba nini na ko benda na te côté ko bongo ya ngani ne salamaki mais na bane ko boka manengwana.